Tala, bana bokokufa pamba. Neti kaoso eza vrai, mais c'est dangereux. Mwasi ya moto olongola ezemi efendi. Babi bazo solo baoluka ye. Namoni yango na bafaits sociaux. Bon, soki osali eloko te, bima. Donc babasi ebele barêvaka moni, ah, tablette azosala émission, avali aotala bathéâtre, ale arrivé fendi banini, tout ça, ale abandi obima na ye. Ntango azobima, perdre libala. Maintenant il a perdu la vie, si c'est vrai. Siko otiki papa bano azopesa mbongo ndeni. Il y a trop de gigolo à Kinshasa. Bino mpe bamama na ngai oyo bobala, boza na bandako, bose respecte. Bana mpe anakoka esu mosala. Abongo sikoyo balongoli baporno na bachaîne na télévision, bakofonctionne te. Okima ti mulani, baprescription ya liwa eza ba 30 ans. Okima mboka ya 30 ans, vie te justifie ke oyebi yango te, to mpe oyebi motu. Soki preuve ezali, d'accord, mais c'est bana preuve. Baa na bapreuve, bayoki ke baconversation elakisi ke mwasi wana bandi osola na Fendi. Bino makambo ya batelefone oyo boyokaka te. Bokomi, ezala bapasteur, ezala bacomédien, ezala musicien chrétien, bolingi selfie na kati ekobo. Bosiko fote bapiana naki, totiki bango na maboko ya Fendi. Otiki bango na maboko ya Fendi. Siko tozali, nalobi papa mokoko ekufi, batraditionnel bako baaventurier bango baza siko tangawisi yango ebikisa su te. Botiko tosali, ameli bakafe, ameli babiloko oyo nyonso eza sur le terrain, moyen eza te. Siko sukasuka suka comprendre ke 6 mois, 7 mois, papa azosimba ye te, akoma oluka bafendi te. Bajeune ebele elo bakokufa adultère, kozwa mwasi ya motu te. Bauti na baza ebele, bato baza ebele babala te. Kende koluka mibali kitoko lokola bino, oyebi kotia litoi te. Kende koluka mwasi na normal ya biloko mosusu esenga courage. Kende, chéri, je t'aime, miso lokola nyau, miso lokola lipapa, so nde nini soki aboyi yo. Loba boye, yo na pasteur Denis Lese, nani aprofitaka na moto ya moninga? Bon, ye nde aye koprofite na moto na ngai, mpo nga nde, oh, papa pasteur youtubeur, pasteur lite ya kanda oyo apesi bato elengi ya YouTube, oyo akamwisa bato na YouTube, eza ngai. J'ai beaucoup de respect pour toi, wa mwana. Faut suka na biloko kolinga bopousse motu ta mosusu. Baavocat, bato na nga, entourage na nga basiliki ya bapoto partout, tu vois, mais basiliki parce que akoma omonaka kama cousin na ye. O biloko nazoyebisa, biloko ya solo. Motu akoleka na TV aya koboya biloko oyo nalobi, ezala pasteur Denis Lesi, ezala Mbuta Likasu, akokutana na ngai. Il cite mon nom comme ça, akovanda koti, abandi otanga kombo na nga na kati ya télévision, non. Warrior, bokeba na Denis Lesi escroqué bino. Je prends seulement cette image là. Sarah alelaki awa, après balobi échanger. Je vais pas arriver à ce niveau là. Ye moto aya vers nga, nakende pa na ye te, je connais pas chez lui. C'est lui qui est venu chez moi avec des preuves, boza nango. Il est venu me chercher chez moi. Ebele bazofoxe na nkombo ya Fally. Fally ayebi bango te, mpo akipaka bango te, alingaka bango te. Yango wana omoni auti kobetisa bango libanda. Ozo comprendre? So Fally ayambi bango, nga na lungwe pasteur ya bawarrior. Omoni biloko neti asali na bajadu, une grande communication, eza communication te. Alobi alobala ye te te eku eku, baseki na bango, et puis Dims mama abeti aigle, esololi, ça suffit. WS Prod présent la star originaire du Congo, le monstre d'amour africain, Félix Wazekwa. Monstre d'amour. Qui signe un grand retour sur la scène européenne après 10 ans d'absence. Climatiseur na tuyau d'échappement na vélo vele baby. Accompagné de son groupe, Cultura Pays Vie, ils seront à l'affiche au Centre culturel de l'Odyssée à Lyon, Pusignan, où ils promettent d'éblouir le public et de donner un spectacle chorégraphique exceptionnel. Ça va danser! Archevêque, je suis archevêque. Archevêque, aleka moto nyonso. Archevêque, aleka moto nyonso. Archevêque, kolokoto ye. Yo bolingo ya motema bebe, yo motema ya mabanza na ngai, Mike Lokamba ye, Lokamba ye, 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 Mike Lokamba. Omoni sikoyo, l'artiste, c'est l'improvisation. Na honoré yo na émission na yo. Africa Elengi TV, votre chaîne, l'incontournable, la star des chaînes. Africa Elengi TV, la magie de l'info. Voilà, bonjour et bonsoir très chers amis internautes. Tout dépend de l'heure à laquelle vous allez nous capter. En ce net moment, c'est bel et bien votre humble serviteur Shadrach le Mignon Nabino, Wassel Rabino Moussala, Nalolenge Sengelami. Encore une fois, je vais recevoir pour vous les prophètes de la nation Denis Lessi. C'est avec lui que nous allons encheminer cette très très belle tranche d'animation. Un grand plaisir de partager ces beaux plateaux avec les prophètes Denis Lessi. Si Richard Tess est ensemble avec moi. Rapidement, je dirais bonjour. Te, ça va, tobunda. Ouais. Moi, là. Voilà, ba lit ya noir. Oui. La préférée chemise, ouais. Oui. Voilà, merci beaucoup. Je profite aussi de l'occasion pour dire bonjour à toi, Dani Chon de le Chinois congolais. Norpheline NN World Still. Merci pour Nabakoli. Déjà ce soir, on a de récupérer en haut. Et puis, la Rose Verte depuis les États-Unis. Docteur Fanfan Coco depuis les Australies, merci pour la maman surtout et Chiki n'a pas pour maman paradis. Motema ya bato ya Jires Tubambalo. Je suis avec prophète de la nation Denis Lessi. Tomeka un peu ko partager ma solo na ye papa. Moto aosala nga nazala Djonga de grand restaurant na Paris. Merci mpona soutien makasi na yo. Kuna nde esika taba kitoko ezali, eloko ya bia olia mwa mopongo mwa nzombo, mwa kokalinga Thomson lokola koleka na Kinshasa bandingari bakosa tsura mboma le matable. Et puis na salue ye nabika après matanga oza na barepos toperdre leki ya suka tsura mbo apeda eleki mwasi kitoko. Oui, toleli Nzambe apambolo keti lwalwa mpe na Londres. Merci mama, toyoka lisolo te, nazolinga lisolo yango olobaki, nazoyoka yango te. Tosalue mpe Winnie Baruti oyo azali mwana ya mama Gertrude, mwana ya mama Claude, baozala na biso ade ya dimanche na mboka oyo mpona bavacances na souhaite bango. Oui. Et puis Franta Mod na Lyon, abiere kitoko, Nzambe apambola ye. Et puis prophète Konde ya liloba esika azali, Nzambe akandisa ye. Azofula wa makasi eh. Te, nalingaka ye. Merci beaucoup, prophète Denis Lessi de la Nation. S'il faut commencer avec les questions, Mikolo ozotala actualité par rapport ya ndozo sala observation ya makambo ezotambola na République démocratique du Congo. Baliwa ese succédé ya baartiste, makambo eza mwa compliqué, population, baconfinement, banzala, kokanga baterrasse, babiloko wana nyonso tout. Ozomona ngo ndenge? Bon, la situation est trop noire parce que namona ye depuis dimanche noir na mboka. Noir elakisi signe ya mabe. Signe ya mabe, c'est-à-dire qu'il y aura des morts, il y aura trop de dégâts, il y aura trop, trop, trop de choses qu'il faut prier. Naza content ya komona ke mokonzi asalaki action de grâce na pasteur Laurent Dalo. Donc moi, je na makambo tolandi. Mais nous allons traverser un moment très noir. Oui, il faut sagesse ya mokonzi ya mboka, sagesse ya bainstitution. Baloba ce qu'il faut, baloba ce qu'il faut pas parler, on parle pas. Il y a des choses qu'on ne parle pas tout haut, il y a des choses qu'on parle pas tout bas. Il y a des choses qu'on parle na niveau ya masquage, il faut masquer. Il Faut komasquer miloko mosusu. Omoni neti babiloko oyo énervé population par rapport na badéputé. Omoni ke président expliqué ke effectivement basengaka ye bajeep. Bon, basengaka ye bajeep, apesi ordre bapesa. Alors bamema président na bacommunication ya bongo te, parce que bato ebele mpe basengaki, bato boye basengaki, bato boye basengaki, mais réponse eya te. Pourquoi c'est pas les députés? Badéputé mpe bazwi, bakoma ozwa, balingi bazwa bafrais d'émission mpo bakendaka kosala nini na bamboka na bango, qui ne font toujours rien. Donc vous voyez, babiloko wana eza bacommunication vrai. Président franc, mais il y a des choses, bato opposition na bato mosusu baozwa yango à la normale. Eya normal te ke na mboka oyo mbongo eya te, bapia badéputé bafrais d'émission. Après non, mbongo mpo bakende kosala badon na bamboka na bango. Pourquoi? Chacun a son parti, il faut bazwa charge parti na bango na mbongo ye azwaka ya moke te, mbongo ebele na babiloko ebele bazwaka bana. Donc mboka oyo, finalement biso tu tokóma badéputé. Donc je vois que na ba 2023, en tout cas, bapasteur nyonso na kopesa ordre epai na ngai, bapasteur bakóma badéputé mpo non, bakóma badéputé, mpo sikoyo tomona ndenge nini mpo bato baolia bien, ezaka bango na bamembre de gouvernement. Donc moi je crois, babiloko wana ya baCENI mpe ezoya, il faut pas faire attention. Et puis glissement soki ekozala na 2023, nde namona ye léger glissement, ezala makasi te ou ezala te mpo epermettre noir oyo nazomona ezala bien te, parce que je vis le noir. Et le noir, quand un prophète voit dans l'écran prophétique noir, elakisi que ça ne va pas et qu'il y a des choses. Tomonaki baturbulence, ça va quand même, bazone de turbulence, ça va quand même, mais noir veut dire que na minute wana sikoyo il y a des choses qui vont pas plaire aux gens. Il y a des choses qui risquent d'embarquer le pays. Ce n'est pas bon. Moi, j'aime Fatshi, j'aime sa façon de diriger. Et puis, j'ai beaucoup d'espoir pour lui. Donc, l'espoir congolais se résume sur lui pour le moment. État de droit, et ainsi de suite. Et vraiment, bayeba nini bakoloba te. Net président assemblée alobaki, président asomeli bino bajeep, tu vois, babiloko wana nyonso ezokoembrouiller. Eza nango problème te, il peut le faire, il peut donner l'avantage, eza quand même honorable, mais ezala masqué. Oui, quand des choses sont masquées, voilà, donc discrétion, voilà. Bazwika biloko na bango na cc, bato bamoni te. Ozo comprendre, bajeep ebanda kala te, mais na se moto ayebi te. Baomonanga bajeep mo bando, mais ya banani? Ya badéputé. Batrouve yango normal mpo eza biloko bazwaka bacrédit banda kala. Mais quand ekomi communiqué, komona yango bapublicité na kati, ezali mabe. Donc franchement, la population est en colère. Moi je suis l'oreille de la population. Toyamba bacoup de fil ebele, la population est en colère. Crédit ou pas crédit, pourquoi aussi on ne prend pas les crédits pour résoudre les problèmes ya bainfirmier, baproblème ya bamédecin, baproblème ya bato ya Kivu, bafonctionnaire mpe bato wana? C'est-à-dire que il faut batia ka na groupe nyonso ya bato baza ko revendiquer quelque chose. 7000 familles balibanda kuna na Goma, il faut badécaisser mbongo na caisse ya ministère affaires sociales, barésoudre problème. Ce n'est plus à la population de cotiser l'argent, c'est le gouvernement qui prend en charge. Donc biloko wana nyonso bato bazoobserve, ezolongola badiscours ya malamu président akozala yango mpona 2023, bien que aza na chance ya koleka, peuple azongisa ye, mais il faut pas baénerver population. Donc tous les conseils stratégiques boye, tomoni bino na batv ke non, ndenge eza boye, biso bato tosali scénario wana. Oh. Mais il fallait avant biloko wana epesama, il fallait l'explication esalema pour préparer l'opinion. Mais vous faites les explications après les émeutes, bato basi batomboki, bato bayoka nti kolongola so motu likanisi ya liboso epesi émeute. C'est difficile avec un Congolais. Donc la communication du chef de l'État, la communication du gouvernement, du parlement, il faut bayeba ke toza na mboka oyo ezala déjà dirigé. Il faut l'art de communiquer ezala, oui, parce que ntango mpenza bato bayoki ke président apesi bino, après changement te, eyai bacrédit, après baconseiller bakomi ono, ezali scénario. Ya ba credit donc vous voyez que qui dit vrai qui dit faux embrouillement na mutu. Donc bato bayaki kaka mpona kosoutenir ba député bien que ce que bazoloba eza solo mais ezalaki mal communiqué. Maintenant les gens entre guillemets les ennemis profitent de ça. Alors j'insiste sur le noir et puis nazo insister mpe sur bakonzi ya mboka botika ba magie botika ba science occulte bose donner bozokende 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 l'église mais vous avez en vous les sciences et maintenant Dieu ne peut pas servir deux maîtres. On ne peut pas servir deux maîtres et Dieu et maman ou Dieu na Nzambe abikeko et Simbate. Et c'est ce qui énerve Dieu dans le pays. On n'est pas la France, on n'est pas la Belgique, on n'est pas le pays là. On est Congo, le pays de Dieu. Mboka ya Kimbangu, mboka ya Lumumba, mboka ya réveil. Parce que l'église de réveil ezali produit na biso ya Congo, na Kimbangu. Ce sont les deux églises congolaises. Donc, nous vous amenons le réveil, vous vous refusez pour partir prendre les dieux étrangers. Tozongeli biloko ya Mobutu. Ba prima kuria biloko ya kala wana eteka mboka tosala eloko te. Parce que vous êtes sous domination ya bato wana, sous la force spirituelle de tous ces gens-là. Et quand vous êtes sous la force spirituelle de ces gens-là, c'est eux qui dominent. C'est lui qui prend le marché. Po bakoyebi so yo oza mwana. De totindi mondele wana pesa ye marché, totindi bato marché olie kota congolais marché komi ya mindele. À ce moment-là, qui domine? Ce sont ces gens-là qui dominent sur nous. On n'a pas résolu les problèmes. Donc on s'est retrouvé boye. Tomona bato lokola président Selofuli asali 5 ans abima te. Abima ta na libanda ya mboka te à part en Afrique. Président Tanzanie abima te. Ata mbala moko na Europe te. Akenda 5 ans ya mandat azalaka kaka na Afrique, kaka na mboka na ye. Mais a développé Tanzanie. Tanzanie est développée parce que bambongo wana ebele ebele azobebisa wana amoni yango ke koconstruire b'immeuble koconstruire biloko. Donc train de vie ya baministre, train de vie ya badéputé, train de vie bafrais de mission wana so lelo 50 député bavoyage frais de mission soki lelo baministre bavoyage frais de mission combien na caisse ya leta eza dekese tokóma na train de vie mo trop bas bapopulation yango bazomona bino na baéroport bazomona bino partout. Moi je crois que il est temps que train de vie est diminué pour tout le monde qu'on est en deuil, on est en sacrifice. L'Est est en train de péter, l'état de siège est là et les choses se passent. Ozomona lelo oyo nde toyoki koyoka au parlement moyen baréunir te mpo corona mais baloi tout eleki awa eleki ndeni bazalaki kaka na kati te tu vois. Donc baloi esili ale omoni loi ya donc stratégie moko ezo énerver population. J'aime Félix Tshisekedi, j'aime son gouvernement wayo, j'aime tous ces gens là mais communiquez bien basalaka net semblant mpe ere moko dei eza na mboka bato bazokufa na Ituri partout les gens omona ere moko bapesi biso mode de vie moko tolataka ata busu boye ta busu tozala boye tozala sobre. Bon, on ferme le bar, on ferme le petit marché, on ferme tout, d'accord, Covid. Mais soki obandi kotambola de 22 heures à minuit à 5 heures bato ebele baka na nzela eza bakonzi et puis barecommandation bavoiture ebele bapesi yango baautorisation spéciale omonake moto oyo toyebani na quartier ana médecin te anani te mais aza na autorisation spéciale aotambola na butu. Wana mpe ezodéranger population fort parce que population mingi bavivraka na baactivité ya babar ya baboutique et tout. Congolais aza ibu abandaka fonctionnement butu 18 heures koteka mwa libanda kosala mwa bitula bato bauti misala baye na mwa mbongo mwa malewa tout ça stress esilake na mwa bar ozomona pendant que mondele adéconfiné biso tozokota toboyi te mais ezalaki erreur ya gouvernement parce qu'il fallait babloquer biloko eutaki ba Inde mais comme Inde aza partenaire batongatonga bamagasin bahôpitaux ya bango ti bamama chako bake kufa kuna. Donc ozo comprendre te ke biloko wana nyonso olai bacontrôler direction Inde, Afrique du Sud, mais on a laissé aller les gens et puis c'est Muyembe ye moko abeli papa Muyembe abeli ye moko Covid. Ça dit pour dire que Covid wana ya compliqué eza compliqué de sens que soki ozwi eloko wana elakisi ke obela te te obela peut-être ediminue biso mwa liwa et puis baautorité présent tomoni bango esika bazwi vaccin te. Alors quelle est la politique bokopesa biso par rapport na liwa oyo ezotambola na biso, hein? Quelle est la politique? Quel est le vaccin que vous allez nous donner? On n'a pas vu le Premier ministre prendre le vaccin, on n'a pas vu le président prendre le vaccin, on n'a pas vu tous ces gens-là. On expose les autorités. Bazo bazo. Vous voyez pas qu'on est en train d'exposer l'autorité? Topela souci ya président Félix. Topela souci ya bakonzi. So lelo malade ezwi bango. Hein? Il y a trop de morts, tu vois. Du jamais vu. Hein? Na ba présidence wana trop de morts. Hein? Ba pasteur ya ba présidence bolamuka pete. Hein? Oui, kosala culte ya le 30 ya mabe te. Mais bolamuka ba mort baleki. Hein? Mais dehors toutes ces choses, combien de morts nasakoli, nakomaki na 3 5, après Nzambe ayebisika ezoya ebele. Ça, c'est pas un bon langage de Dieu. Dieu est contre le pays, il est fâché contre le Congo parce que beaucoup d'autorités, des pasteurs bakoti ba séance occulte. Ça, c'est vrai. Alors ça dérange la population. Évidemment que est dérangé population. Mais par rapport, il y a entretien au président de la République asalaki na ba ndeko oyo elekaki en direct na RTNC. Appréciation nous amis par rapport à la réponse. Bon, le président est clair, mais il y a des choses que le président ne pouvait pas dire parce que c'est un mystère du peuple, c'est lui l'incarnation du peuple. Bon, il a justifié, bon, a expliqué, il y a ma voiture, il y a ma jeep, a expliqué makambo mpe ya bakamere ya oyo ya nga asala etant président nyonso apesa grâce. Mais sikoyo omoni ke ememi bato, alinga bibisa, alinga bibisa Kamere, alinga bana bajustification koma ye azoloba Kamere c'est un bon type, tout ça. C'est-à-dire ozosenti ke maloba ya président ezocontredire justice. Donc bato sikoyo, nga te, nga na olinga nga kutu soki président lelo abimisi neti Kamere, prophétie mo ezalaki, bozobosana ke napesaka prophétie mo ke président abimisi Kamere, mais bato bamemi président na likolo, batomboli. Oui, napesaka prophétie wana depuis kala, écran prophétique. Je crois à ça jusqu'à nouvel ordre. Mais eza mabe te soki lelo président abimisi Kamere. Président azotika biso na baprophétie trop. Moni apesi prophétie, après nga na osouhaite mwasi, ozokobana. Donc président azotika babrèche, ozokobana. Kamere, c'est un bon type. Kamere, vraiment, je sais qu'il va jouer un rôle na mboka oyo. Mais ntango message wana azopesa, ezolakisa nini? Donc sikoyo population azomona bibe Kamere, biso tomoni ye moyibi, mais côté au président bien, un homme bien. Donc est ce que atie justice en balotage ou bien alingi abimisa ye? Donc président azotika biso mikolo na baprophétie. Donc atie prophétie, abimi, atie prophétie oyo, abimi. Donc bon, si eza style na ye, c'est bien. Soki mpe abimisi Kamere ya mpe bien, comme ça mambo esila. C'est-à-dire que le président est en train de croire à Kamere. Il croit aussi à l'innocence de Kamere. Donc il croit qu'il y a eu des choses oyo mpe Kamere aza victime nango. Parce que en écoutant le président, quand il dit Kamere, a lavé Kamere, le président aza neti base ya mboka. Ntango a dit il va jouer un grand rôle na mboka, elakisi nini? Ça dit qu'un jour il sortira. Donc akozwa mosala moko bien. Or kuna bakondane, akosimba su politique te, akozwa ata rôle te. Donc vous voyez que bon, je suis d'accord avec le président parce que c'est lui le visionnaire et je suis d'accord qu'il puisse gracier aussi Kamere. Je vais l'acclamer na okumisa ye su koleka. Ah, nasepela te ndeni, hein? Le pacificateur te, jusque là mpe tombongo yango tozozela. Mais au moins déjà azali na 20, akomi na 13, aokota mpe. Nga nayebi ke Kamere aobima te 2 mois kutu te, aobima na un jour. Mais communication ya président, il a bien parlé, mais les gens ont mal interprété, les gens prennent à sa façon, c'est comme ça. Bandaki déjà, oh non, après ye azosouhaite mwasi eh. Laurent Dalo mpe aye na mateya abi fais ce que tu as à faire. Si pas aujourd'hui, ce mandat ici, là, le deuxième mandat, mais pas le troisième. Donc, il confirme déjà le deuxième mandat. Donc, on a senti déjà que les gens sont en train de communiquer pour donner des messages aux adversaires, messages aux gens, tout ça. Comment on va éviter qu'il peut faire? Fais tout ce que tu peux faire. Premier mandat, oui, tu peux faire aussi deuxième mandat, mais pas troisième. C'est-à-dire que. Je vous souhaite deuxième mandat. Deuxième mandat kutu population ezoboya. Ye kutu alobi deuxième mandat kitoko parce que il faut asilisa ba besoin azali la odo. Nayebisi yo, il faut beaucoup de stratégies. Et le message est clair, le président va brader deuxième mandat pour terminer sa mission. Bon, maintenant ceux qui sont autour du président doivent faire l'effort. Il y a ko laver mitu ya population. Oyo ba intoxiquer biloko ebele. Il y a des choses oyo ba intoxiquer population. Alors biloko wana il faut elongwa, il faut antivirus moko elongola ba intoxication wana. Et l'opposition aussi est là. Fayulu mpe azali, bato ya PPD mpe bato ya FCC bazali, oyo mpe bazokosa ba intoxication mpo ekomi temps na bango na opposition. Moi, je crois qu'il est temps de gérer communication ya président pour permettre à faire face à la population en 2023 ou après glissement. S'il y a glissement, il est temps de préparer le peuple pour qu'ils aient brisque. Pour ceux comme brisque, il y a un moment noir ou il faut vraiment tout prier. Ça c'est vrai. Et alors, je pense que bah, comprendre et analyse par rapport à mambo etali bongo politique topé République démocratique du Congo de la nation. Toko tapé na facette na mususu. Oyo bato balingaka ko se déchaîner oloba. Aujourd'hui, totalaki ba mambo eleki awa mwasi ya Fally Ipupa, Niki Menga, oyo alobaki azala na zemi et tout, mais toomona subitement vidéo moko ebimi, zemi eza te, libumu moke. On dirait asala ba chantage mpo bakosela Fally makambo. Makambo ya miniki na mintenge bakota yango mingi te. Azaka ex na ye ere mo miniki mpe koyelela moto alula so Fally mobali na ye ya kala. Or mama modele oyo Nana Ketchup akangi Cleboa, ah, Ketchup suka na mwana Fally aobimela wapi? Nalobi eyebisaka nanu Fally aobimela wapi? Po mama Ketchup ayembaka ne kaka tie nzembo, azoyembaka abouge ka motu, aloba te ka motu na nzembo ne atie maneti ne ya noir, aotambola ne tato na nzela, baobeta nzembo ya milliardaire oyo azobeta nzembo ya Lwambo azobeta. Ah, Ketchup, nalela ye fort. Epesaniki trouble. Donc ye alobaka te. La Bible dit: «Gardez le silence, je combattrai pour vous.» Donc na minute oyo akomi na ye Kabila, alobaka te. Bon, mama Niki eza mobali na ye, papa bana na ye. Bon, akozala ata mosu aya na besoin ya revendication moko nga asala, ayokana mpe ayokani. Biloko yango mpe sikoyo ezosala lisusu ebota mwa makambo wana. Tomoni Fally offrir Marcosis jeep ya sika. Ouais, Range, ouais. Mais azo mérité mwana ye. Keina. Hein? Keina. Asombela ya bango bamituka, je crois. Nga monaka montre. Montre, mais eza ebele. Montre ya Rolex, c'est 30 000, hein. Eza ebele, yaka presque baprix moko te. Range mwana wana mobali, a mobali. Bien, Range offert à la fière. Eza bongo oyo sikoyo Fally akosala nini? Fally asombi Range ya bleu mpe te, ya nani ezala bleu. Asombeli ya Ferre. Ya bleu. Asombeli mwana so ya noir. Même marque, mais ya mobali te, bona kosisa mwa moke. Poneka oyo Ferre atambola nango na Kini. Non, bon, oyebi mpe Congolais alingi polémique, nga mpe nalingaka bongo. Olingaka polémique. Oyo sikoyo bazoprovoquer sikoyo Ferre akende osomba Lamborghini. Ferre akotambola yango su te. So ekokani na oyo ya Ferre, esili. Ferre akotambola yango te. Atambola yango te. Te, asomba Lamborghini, biloko oyo bato bazo Na mbongo asomba Lamborghini. Ah, bongo sikoyo motu lokola Narcosis asombi Range, mais akomi bosi no piti. En tout cas, Ipupa, ah, Ipupa nanga bandeko, ah, nzambe. Maître Gims. Namoni bato te. Bon, omoni Fally aya motu moko, soki olandi okokufa. Fally nasila expliquer bato batikala bango. Fally akobomisa motu na crise. Tala bilo akosala petit wana, azwi bac pa Range pa omona eloko mosusu ekoya. Oyo nde aza asekanga sa eloko na Gims mpo na Dadu de ya baboye. Dadu na Gims baza mama moko, tata moko. Filme obenga aigle. Yoka, c'est-à-dire que Fally akobelisa cardiaque. Bato balandaka Fally, botika oyo basala neti concurrence na Fally, botika na bino oya obeya liboma. Fally aya na mbongo ebele. Ferre mpe. Nalobi Ferre te, nalobi mutu nyonso atiaka libaya epa Fally atikala ye mpo oya kokangama. Eh, oyebi eloko mo boye nani moto moko aza kosala kofi boye ti mo bauta Londres bandosala kofi soso kofi asomi jaguar ye mpe aso akenda alimwa yo okende osala concurrence na moto oka Fally. Fally aza mwana Fally aza mokitani ya aza ba semence ya Kofi na kati na ye, ozo comprendre? Ebanda kaka somo aza owuta Londres, soki nani asombi boye, asombi boye, asombi akaya kokatana, akatani, ozomona? Donc bato oka baFally, Fally nayebisako akoma loin, aza mbongo ebele, ana basoutien ya makasi, aza makasi. Tala babiso nyonso tosutenaka ye makasi, bien ke nalingaka bamusicien nyonso, mais ya petit te, nasutenaka ya petit na ngai ya mboka, ya neti mwana na ngai aza na ndako na osala nini, olanda babiloko nani azoloba wana. Soki et puis faut akeba ye petit wana, il faut bokose ye. Yango mpe nalingi tokota lite ya kanda. Événement, événement. WS Prod présente le maestro Fabregas, le métis noir. Livrera pour la première fois en Europe un grand concert le samedi 13 novembre 2021 à la salle prestigieuse du Double Mixte à Lyon, Villeurbanne. Accompagné de son groupe Villanova, ils promettent un spectacle immense. Mon général Kassongo, mon colonel, mon bébé. Les vents. Michel Mignon, gaz d'Europe. Ya biso ya koyo. Lokolo ya Samuel Etopis, lokolo ya Eric Teroka, lokolo ya Jonathan Bolingi, Papi Motomos. Glody Digerson. Lokolo ya Non. Théa Kanda, tu es un comédien. J'ai beaucoup de respect pour toi. Wa mwana, faut suka na biloko. Kolinga bo pousser mutu ta mususu baavocat, bato na nga, entourage na nga basiliki ya bapoto partout. Tu vois? Mais basiliki parce que akoma monaka kama cousin na ye. Moi, je suis un évêque président. Il cite mon nom comme ça. Akovanda koti abandi otanga kombo na nga na kati ya télévision, non. Warrior, bokeba na Denis. Denis Lessie escroquer bino. Je prends seulement cette image là, namema ye na justice, ayebisa ngai escroquerie nasali mutu na kati. Warrior nini yango? Quel est ce warrior là? Moto yango nani? Fally ye moko kutu nako escroquer ye te, nasengaka ye te. Sikoyo nakende ko escroquer nani? Tu vois, des mots là sont des mots qui peuvent l'amener en prison. Ntango akota boloko, ekomi lokola o Denis Lessie akangisi nga ndenge Sara alelaki awa. Après balobi échanger. Je vais pas arriver à ce niveau là. Ye moto aya vers nga, nga nakenda jamais epai ya comment il s'appelle, nakende epai na ye te, je connais pas chez lui. C'est lui qui est venu chez moi avec des preuves, boza nango. Il est venu me chercher chez moi, moi je l'ai jamais appelé chez moi. Bapesi ye biloko, bapesi ye acritiquer, na continuer, asengi pardon, na continuer kosala. Je peux pas continuer, il n'est pas le seul dans ce monde oyo nga naza obligé mpo nasala quelque chose, non. Esali ke asi révolté alors que Révolté te, nga na tata leki na ye te, nga naza tata na ye te, na tata molimo ya bato tu. Moi na yo epeli oyo okoprofite nango, oprofite. Je lui ai donné ce que je peux donner. Naza mutu kaka ye te te. Il y a des choses, on doit aller vers tout le monde. Yo mpe oza na besoin na nga, motu mosusu aza na besoin na nga. Naza bon samaritain te ke na lamwi na ntongo na banque te. Moi, je crois que abali déjà ma tapage oyo nasalaki na kombo na ye epermettre lelo akeba Dubai, epermettre lelo abali très bien. Il faut ayebaki na boostaki ye, je l'ai boosté, mais ye moko abebisi makambo ne. Alors asuka na kombo na nga, na charge yo mpenza, obenga ye, oza numéro net, benga ye, yebise pasteur oyo ezali bato oyo entourage na nga oyo bana poto batomboki mabe. Aya obebisa relation na ye pamba, abebisa vie na ye pamba. Amwana moke autobanda vie. Donc eya neti évêque boye, kombo ozwa ye, ye aza pasteur te, c'est un comédien qui joue le rôle d'un pasteur. Alors il faut faire attention, hein. S'il cite encore mon nom, je vais demander à mes fans ya bato na nga oyo baza na oyo basengi autorisation, basokipe na ye, basokipe na ye. Phrase wana kaka alobi, ça peut lui coûter cher. Voilà, omoni phrase wana, omoni kaka phrase wana. Voilà, donc moi je crois que je lui mets en garde. Que c'est la dernière fois qu'il cite mon nom. Naza ni camarade, naza ni collègue na ye. Tu es mon fils, oza comédien, lokola ba comédien nyonso, ozali petit na ngai ya Congo, ya babwala. Soki kutu na respectaki ye, na aidaki ye, c'est parce que maître Tshoura Mbomba moto ayebisaki nga wana mwana na biso ya mboka, tiele loboko. Si c'était pas Tshoura, moi je connaissais pas, pe nayebi ye te, tu vois. Et puis le Warrior, ye aza comédie, amema comédie na biloko nyonso te. Moi je connais pas qui est le Warrior, nani nani nani. Warrior, c'est eyai neti bafanatike nyonso. Ese nga nayebi bango, nayebi bango te. Ese naoyeba bango te, ye moko kuta ayebi bango te, nga naoyeba bango ndeni? Nakoskoke bango en quoi? C'est une parole que je te pardonne, nalimbisi yo avec tout mon cœur, mais si tu continues avec mon nom, au passer séjour na makala, ça je te promets. Voilà, wana. Parce que na prévenu population nyonso, naza camarade na ye te. Je lui ai fait du bien. Moto ata osali oyo eloko ya moke, faut oyeba kosala merci. À cause de dire wana, nake mariage na ye te, parce que il commençait à parler n'importe quoi. On ne force pas quelqu'un kodéplacer moto kwa ngambo na ya mariage ya facile te. Et soki nakota ya mariage wange, epesi ye mama na poids, mais nake te parce que bilobaloba, il parle trop. Sala comédie, papa, sekisa biso, sala oyo ozosala, kokota te, parce que toi tu connais Fally, il est là. Oh, omoni te que Fally abengani ye? Fally ne m'a jamais chassé. Moi je suis parti na répétition à Fally parce qu'on devrait faire une émission. Nabengi entourage na ye, nabengi batutu. Bazobosana ke Fally c'est mon petit. Ntango tokomi, ye aye te, tozeli ye. Oyo nani bofonanga wana, nani, Edi Badiata, ayebisika bidon nde eza boye, bokutana na prêtre, boya kokutana après, mais tozela ye quand même, osalue ye. Oyo akitalaka azoya, tovandi, aye besenga nde akoti na voiture, ayebisi prêtre na kati, abimisi nga, tokoti na voiture, topesa ye mbote, abina na communication, talatala boye, mais so na sisi na oya, yo ozelanga na kati. Nakomi na kati, aye, atelemi place naza, nga navandi, atelemi, nga natelemi, aye kotelema, apesi nga temps 20 minutes, tosololi, tout ça. Bon, c'est normal, période wana azopréparé nani. Siko abengani nga nde basolola na motu ndeni. Ngai su nakanga so foto na Fally, na besoin ya bafoto wana te. Wana eza bato nde baze Fally ya star. Nga bon, nazali na besoin ya foto te. Toyali na besoin tosala mwa eloko abi te. Omoni type oyo esala émission mpe na Kofi, so ngai na bino asala émission, ebima bien te. Est ce que alobi mabe? Et puis nga mpe moto bambanga trop, nakoya koloba so eloko mosusu ebebisi, nayebi te vrai ou faux. Alors il m'a honoré ou a honoré nga te? Ah, nakutani deux fois le même jour na car. Et puis soki oyo nazoloba ya lokuta, Edi Badeta contredit nga, Besenga nde ya contredit nga, tous les warriors qui étaient dans la répétition bacontredit nga. Sikoyo ye information yango ye azwi epa nani? Donc bango, problème na bango, Fally nde aza wana. Nakopesa Fally conseil te, Fally nakopesa conseil te. Soki période wana, mwa agitation, bamwa bajeune fille, mwa bajournaliste baolela Fally abengani bango, yango nalobi Fally zala Fally oyo ozalaka, nakopesa conseil te. Opesa conseil ya normal, ofingi ye te. Nabi ndeko na nga Fally, zala oyo ozala. Namoni garçon moko, Fally atindiki ye communication ya Fally, fallait revoir eloko wana, mpo garçon wana aye trois fois adéranger Fally. Nayebi te soki okopa, mais bato bamoni ka parti oyo Fally aévite ye. Mais est ce que batentative ye asala, il fallait ayebi yango, bato nyonso bayebi yango te. Il fallait sikoyo communication elakisa le deux fois oyo. Voilà, nalobi mabe? Voilà, donc je voulais quand même recadrer, mpo biloko wana elobami na matoi ya bato. Lokola elobami, il faut kolongola yango. Napesa mpe conseil na bato oyo baza toto ya Fally, bolobisa Fally bilobaloba te, bopesa mpe Fally acommuniquaka biloko. Omoni biloko neti asali na bajadu, une grande communication, eza communication te. Alobi aloba na ye te te, eku eku, baseki na bango. Et puis Dims bango abeti aigle, esololi, ça suffit. Ana tante ayaka na TV lere nyonso, bajadu babwaka ata moso aobeta judo na ye nde afilme, atie biloko ya kolobaloba te. Mais ayaki mbala moko aexpliquer makambo ya. Ya mwasi na ye ke nga na ye toza na problème te. Et puis expliquer mambo autotune ale bato oyo nyonso oyo babatamaki na bapareil autotune babimi, c'est-à-dire ke ezalaka, ah, c'est que baza kosalela. Ah, sikoyo bafiki Fally pourquoi? Donc en fait nalingaki kaka naloba eloko wana na sens wana nde bato peut-être ba mal interprété. Donc c'est ma famille en fait, Fally. Donc que les gens comprennent que Yesu mpe alingaka mpe Jean koleka baapôtre nyonso, mais elobi te ke alinga baapôtre te. Oyebi yango te? Ah, Jean aza kotia motu likolo ya lipeka ya Jésus, l'apôtre que Jésus aimait. Voilà, mais maintenant il y en avait combien? 12. Est-ce que elobi ke Yesu alingi bango te? Préférence ya Jean. Préférence. La Bible elobi que Dieu a aimé Esaü. Papa lukelanga verset. Il a aimé Esaü et il a haï, non, il a aimé Jacob, il a haï Esaü. C'est Dieu qui a choisi ça. Est-ce qu'il faut tokotale Nzambe? Je peux aimer tout le monde. J'aime Kofi, j'aime Ferré, j'aime tous les musiciens là, Wata 007, mais je préfère, préfère Fally. Parce que onjima yembaka biloko na biso ya mboka. Voilà, biloko na sika ezocorrespondre na feeling na nga. Cela ne veut pas dire que nazondima nzembo ya Ferre oyo ayemaka na français wana, regarde moi mais nayokaki, nayoki bavibration ya bavoix, osati ke oh, elobi teke nandimi ete nandimi Ferre mpo aza na biloko oyo akendaka ake mpenza, oyoki mpenza krr mali. Fally suka. Fally sikoyo aza na bonzima. Ah, onzima sikoyo tobengaka oyo eloko yango komona nostalgique, mélancolique. Ferre atiaka biso bachair de poule, ye soki aza mélancolique, nayebi te soki ozocomprendre. Mélancolique, c'est-à-dire ke nzembo ozolela, on dirait ozolela te. Nga na né au village, nga na nanga kinois te, nga né au village. Sikoyo biloko ya mboka eza na nzoto. Sikoyo moto azotumolanga biloko, omoni ntango ayembaki nango ya kokanda ye eloko mbo ezongisi biso mboka, kasi eloko esali Fally yango wana. Esala succès, hein. Mpo biso bamboka tie tose retrouve, mais biso nyonso toya bana mongo ti mosakata mongo ekonda, tout ça, toya bamongo na te so ozokopana, toza bana mongo. Donc bana mbongo oyo ezala batetela bato tout, il faut ba se retrouver. Quand Fally chante, tous ces gens se retrouvent. Eza te ke azali Nzambe te, mais amwana mélancolique wana aura temps na ye. Soki okoti na musique ya nzondo, omona Fally, omona banzembo nyonso ya bato, même na ngai moko nayokaka bango nyonso, Kofi, Fally, banini, nayokaka bango. Ame nayoka yango ti ngai na Arche de Noé ti nayoka. Motu moko alobi, oloba ye na émission moko boye ke yo soki kobanga lifelo to olingo obanda osambela te. Te, bakosi, bakataki nde émission. Naloba ye boye: en fait, j'ai voulu dire tout simplement que Dieu nous a mis na jardin d'Éden, apesi moto éternité, akufa te. Hein, mboka yo loba na nga nano, est ce que Nzambe apekisaka bango babota? Mais baza mitakala, bayeba te, bamitakala, bakomi trop spirituel. C'est-à-dire eza bato mosusu, makambo mosusu eza ya kosala, mais bango bamona yango spirituel eleki na mwasi. Moya osima mwasi na miso ya bato te, moya opesa mwasi no bise, eh, c'est spirituel, c'est pas bon. Oh, mais mwasi na yo ata na balabala okopesa bise boye te, papa. Lipwepwe na lingala babenga lipwepwe. Opesa mwasi no lipwepwe te, spirituel. Mwasi kaka na mbeto, mwasi kaka na mbeto na butu te, aza esclave na yo te. Sikoyo yo ovandi na mwasi, ata na Eve, boza na sexe, bobota, bota, bota. Nzambe apekisaki bango te. Fais l'amour avec ta femme. Bazali mitakala, bayebi te ke bamitakala, parce que spirituel eleki. Heure nyonso Seigneur, Seigneur, Seigneur. Yango moni bapasteur ebele badekonaka, parce que ntango mosuni ekoyela ye e amemi ye maa moko. C'est-à-dire quand moto aza trop spirituel, so mosuni eyeli yo, emema yo. Yango omoni badégâts omonaki na baeglise, c'est-à-dire bakomaki trop spirituel, eloko nyonso ka spirituel. Non, mwasi akomi les esclaves sexuels. Non, c'est ça eloko esalemi na jardin d'Eden. Siko tata ye oyebisa bango bi boza mitakala, bazala mitakala te. Eh, eloko nini ya sika ya ye nango abio nde bozala so bolembuma oyo bokomi nzambe. Akosi bango balie bamoni ke bamitakala me bala kala bazala nde eh papa donc baki na bilamba te nde jour wana nde batie bilamba ki spirituel esili donc bayeli bango charnel ale bakwema moko bakoki elengi ya kokwea oyo nzambe apiaki bango tout. Dis-moi, ils peuvent pécher pour quelle raison? Tout était à eux, baki na mbanda te. Mais c'est ça l'amour, vraiment, que tu aimes Dieu. On n'aime pas Dieu, c'est Dieu qui nous a aimés. Atie biso tout, biso tobebisi. Bon, sikoyo Nzambe atie mnondelo mpo okota lola, il faut osala nini? Ondimela ye. Soki ondimeli ye te, osala nini? Okota te. Sikoyo toza obligé ya kosala nini? Est-ce wana ya bolingo? Eza intérêt. C'est-à-dire nous l'aimons par intérêt. C'est ce que j'ai dit que tolingaka Nzambe te. Po lola wana nde ezosala biso tosala nini? Tokota. Alors comme to obligé tokota lola, tosala ya kolinga ye. Est-ce que eza vrai amour? Non. C'est ce que je, c'est ça. C'est ça. Parce que dire que j'aime Dieu, c'est avec intérêt. Je mets devant toi la vie et la mort, choisis. Donc c'est toi qui fais le choix. Mais quand je fais le choix du ciel, c'est est-ce que j'aime Dieu? Non, j'ai un intérêt d'aller voir le ciel. Donc au fait, moto mosusu ayaka na église po abota, mosusu ayaka na église po avoyager, mosusu ayaka na église po abongola motema, mosusu est-ce wana eza intérêt te? Voilà. C'est pourquoi j'ai dit que c'est la mort là. Liwa wana nde ezopermettre sikoyo ba jeune na bato tout kobanga liwa ndenge naza boye. Soki nakufi nakokende wapi? Lola ou lifelo? Alors autant mieux voilà. Mpona kende lola il faut nasala nini? Ah, papa yebisanga vraiment. Est-ce place nini nga nalobi ke nalingi Nzambe te? Donc mutu wana akateli nga mpo asali nga pub ya makasi omo te tozwi matière. Lelo tozwi matière. Eh, matière eye à partir ya moto ya mabe alingaki asala delesi. Oh delesi abi boya na bambonga te ya moyibu na kolia. Eh, est-ce eza lokuta? Napesi bango verset ya nombre 5, 5 à 10. Proverbe 13, 11. Bible elobi quand tu commets une infidélité, remets l'objet avec un cinquième à son entièreté et confesse ton péché. Et remets, s'il n'y a pas de restitution, moto aza te, zwa eloko napesa epa na ye. Nzambe oyo azwi yango ekomi ya ye. Eh, bo sikoyo ngai nasumuki na nini? Nombre 5 verset 5 à 10 botanga na ndako bomona eh, peti na nga aya nango soki moto nkolo nango aza te il faut ayela nga mbongo mpo ngai na olia yango Denis Lessie eh. Oh, bonalia te Bible epesi autorisation olalia te ndeni bapasteur batanga su Bible te yango omoni bakamwe o oh, mais bayebaka te ke bambongo ezolekana boye. Baba ndumba asalaki ndumba na ye, mobali wana abimaki na ye na butu ayebi esu te ake akende ozongisa mbongo epai na ye, mais il faut aya na arche pasteur na bango ya ngai. Pasteur na bango eza yo. Bato bazo critiquer nga trop alingi Bible te bon ça va. Jean 13 verset 23 zela 23 elobi boye un des disciples celui que Jésus aimait était couché sur le sein de Jésus. Que Jésus aimait. Est-ce que asumuki? A préféré Jean. Ayebi pourquoi alinga Jean? Bon, si moi je aime ce Fally, je préfère Fally. Cela ne veut pas dire que je hais Ferre. Je hais Koffi. Te ezobinga bon. Oh, napesi yo exemple awa. Napesi yo exemple awa te. Mama Ferre asamba na église na nga. Oui, mama Marie. Tobanda arche na ye. Eh, apamwama mpe na miso na nga moko. Azali partenaire bato oyo bapesaka nga bambongo na église. Mama Marie, wana Ferre ayebani te, wana Ferre nanu te. Tobuni na mama ti Ferre amati, ti Ferre akomi, ti Ferre azali. Nakende oboya Ferre nde asenga nini? Bien sûr na banzembo ya Ferre nanu ayembanga te, nasala ye mpe reproche. Peut-être arespectaka papa, hein? Alingi te neti atia nga na nzembo, azo respecter nga. Mais cela ne veut pas dire que Ferre ne m'aime pas. Il pouvait te choquer na biloko ndenge esalemaki parce que bato ba faire montrer ye que pasteur ta mosusu alingaka yo te. Mais les gens doivent comprendre que Jésus a aimé Jean. Yoka, il a aimé un des disciples, celui que Jésus aimait, était couché sur les seins. Ba apôtres nyonso bazolala na likolo ya Yesu, na mopende ya Yesu. Eza ka na mutu moko, même ba musiciens baza ba na mutu na ye moko azalaka bras droit. Est-ce que elakisi ke aboyi bureau mobimba? Eh, Yesu alingi bongo nga na pe mutu ti nalingi onjima nasala nini? Eh, eh? Amami kanjo ngabi ipoi na ondini nkoi kanena oye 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 amami kanjo ngabi ipoi na ndini nkoi omona mwa biloko wana kasi biloko na biso yango wana onjima naomona yango sikoyo na kati eh? Ozo comprendre? O comprendre c'est que eh. Et donc sikoyo maître Tsura bato tout mboka oyo biso nyonso tozalaka na mwa semence moko ya moke ya kobi mboka ezalaka te. Felix akozala na 12 conseillers, omona 5 baza baluba, mais eza normal mpo na securite na ye. Jesus azali na 12 apôtres, 10 baza ba galileens, bandeko ne. Jesus il avait 12 apôtres, 10 galileens, c'est-à-dire bandeko ne. Assurance. Na peut-être sozo comprendre. Assurance. Eh, mutu tout azala sécurisé na mutu na ye. Ozo comprendre? Sikoyo bato lokola ba ye petit wana kombo na ye nani? Oyo comedien wana nani? Kanda aza ekolo nini? Omoni ke toyebi meme pas ekolo na ye. Donc ye ako separer nga na Fally? Est ce que makambo ye azo loba wana Fally alobi yango? Hein? Est ce que makambo alobi wana ye nani oyo alobi yango? Nani Ebe Badiata? Nga na Badiata tobengana chaque jour abala ndeko na nga. Badiata ako telemela nga? Na bengana ye mbala moko na botoli ndeko na nga libala et puis na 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 zui nana na zongisi ye na nkutu. Eh aleli akoka kozwa mwasi mosusu lokola nana mwana mosaka ata na miniki na minteke si akangami na yango ayebi ke na bokilo ye akozwi ete ebeseka nde petit na ngai grand prêtre mais bato wana baentourage na ngai te ozo comprendre Fally a refuse te entourage eboyaki image. Papa omonaka te naka sincère. C'est normal parce que alingaki ba publication ezala trop te na période wana po azalaki concentré sur ya concert oyo ya nani. Fally a cracher mwa moke boye. Oh Fally aboyi ayebi koyemba te. Oh mais bato oyo nyonso babimi lelo totine totine ezalaki wapi? Ezalaki epa na bango. Tomonaki bato ya Koffi bamonisaki biso bato tu babi oyo eza programme moko boye. Mais ezosala nini epa na bino? Te natuni ezosala nini epa na bango? Soki bango ba danse pourquoi ezosalema epa na bango? C'est-à-dire que moto azaka limité quelque part, faut mwa eloko moko mpe eya mpe esala secours mpe epesa elengi ya voix. Donc c'est un fait normal. Débat fini. Ozo comprendre? Donc Fally ne peut jamais par son éducation abengana nga ndeni. Kobengana moto ya nini? Nana kota babi okota te. C'est pas ça? Hein? Nana kota babi o okota te. Est-ce que aboyaki nga na kota? Kutu bayambi nga ba potier bayambi nga baki ovandisa nga. Omonaki photo te ke tokota tozali na ba edi tango tokota na emission oyo tosalaka na nani ke toyaki na kati te. Eh bo sikoyo akobengana nga ndeni. Donc c'est la dernière fois napesi yo pe autorisation oyebisa petit wana na camarade te nazali tata nasali ye bolamu ata ya moke lui meme a refuse telle telle chose nako forcer ye te. Natiki temps aye te sikoyo na nasala yango naopesa yango sikoyo mutu mosusu nabi naopesa yango mutu mosusu eh, zela nabongisa yango ah, mais nanu nye zela sikoyo oyo eza deja esili kuna nazwa yango sikoyo soki ekwei epa na yo ekwei ekwei epa eh, donc voilà Romain 9 nazwa su Romain 9 verset 13 moto yango mpe azokoma makambo yango mpe mbangu mbangu Romain 9 verset 13 elobi boye. Romains 9 verset 13 elobi boye, J'ai aime Jacob et j'ai haï Esaü. Papa, yango oyo te. J'ai aimé Jacob et j'ai haï Esaü. Sikoyo ngai Nzambe ye moko aboyi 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 Esaü. Sikoyo tokololoba nini? Donc mutu nyonso azalaka kaka na mutu alingaka. Aza pe na mutu ayinaka. Eza naturel. Les gens ne peuvent pas me condamner pour ça. Sinon j'irai pas chez Mundibo. Sinon j'irai pas chez 007. Sinon vous voyez pas James Bond. Sinon nakokende te pa Koffi na matanga. Sinon te nakokende te. Mais pourquoi nazokende? Parce que bango nyonso ba bana na nga, ba bato na nga. Sauf que na mwa préférence banda azalaki epai ya Kofi Ekacha, déjà nazolinga bango nyonso. Mona Kofi alati même tenue na musicien, mais bavanda boye, ye kiti boye, Fally boye, c'est-à-dire que c'est l'intimité. Na banda kolinga ebanda wana, bonjima na ye ebanda wana. Ntango azalaka na basecours na ye ya bazaiko, ngai nayebi te soki ya bawere, nayebai te. Mais ntango aye epai ya Mopao, nde nabandi kolanda ndeko na nga. E nzembo na ye ya liboso ezobima, liputa, nga na ye na soutenir ye. Oyokaka te na nzembo wana Delesi betanga nzondo. Si j'étais avec lui, bo yeli te akana nde moto akokabola biso. Non, kolobaka et puis n'amenez pas de paroles séparatistes. So bato batindi yo, yebisa bato wana barate. Et moi, je suis de nature, so na reproche akosala Fally, na obenge, na oyebisa ye, et puis nayebisaka ye, ayebi. Tokuti tosola kutu na ya na ye ya mwasi, toluka ndeni tozokende na Mai Ndombe, tondosala badon, toluka soki Fally akomi libre, totala nde tokosala eloko wana. Voilà. Voilà. Je pense que le message est comme. C'est bon. C'est bon. Non? Si nalinga Fally koleka. C'est bon. Lelo mpenza na éclaircir. Na fongoli yango mpenza. Ntina Bible. Na prouver. Bon, oyo mpe ya oyo alingaka Nzambe te, na expliquer. Eloko nde etikali. Eloko etikali yango oyo, papa. Makambo ya pasteur alia mbongo ya bato, miyibi. Te, oyo oexpliquer yango, mais oyo soki etikali, nalingi mpenza ofungolela yango mwa angle, omeka mpe kopesela yango oyo explicité par rapport ya réalité ya makambo yango, parce que déjà kokota to mpe koluka kocomprendre bafia ba baréalité yango eza compliqué. Nayebi te soki olandaki actualité yango ya artiste comédien moko boye, Fendi, atie mwasi soi-disant ya homme politique, soki mpe général nde ezolobama kaka zemi, et puis aforce mwasi wana alongola zemi, mwasi akufi, et maintenant l'artiste comédien est poursuivi par rapport ya bamamu nde ekolobama. On dirait bango basalama clique na bango, balingaka basi ya batu, badérangeaka basi ya poto, bato batablette. O tablette oyo bamemaka mabende, oui. Il y a une génération de gigolo babotami trop na Congo. Monde wana eza ya kobeba. Yango omoni liwa ya trop mpe na monde wana, baproblème eza na monde wana, parce que bato bakoti occultisme trop, bakoti kindumba trop. Kindumba oyo toloba, bakomi na bahomosexuel, bakomi mpe assoiffé d'argent. Sala comédie no calmement. Petit Fally ayaki awa na bénir Fally koleka kutu biloko kutu nani azwa. Nalobi chaque semaine il faut na bénir kutu. Il faut nasala émission na yo na ye, mais semaine prochaine il faut oya po tosala émission ngai na yo na petit wana, na bénir ye deuxième fois. Émission yango, place tosalaki émission epai ya Longue Jambe, émission yango ti lelo ezobima te, ekota te. Alors yo sikoyo torécupéré yango. Petit Fally naosoutenir, nasoutenir ye, napesi ye mbongo, napesi ye bilamba, napesi ye bachaussure, napesi ye biloko ya makasi. Na promettre que chaque semaine il faut na bénir ye. Na suka nayebi eloko na kosala ye te. Donc aza mwana oyo amongala amongo, nalingi mpe banostalgie, mais aye na nzela boye kaka. Petit wana tootika ye, aye auti mboka, aye, tootia ye maboko te. Yango moni ayaki ti kotala nga awa. Bacomédien ne force pas. Le succès vient de l'Éternel. L'élévation ne vient ni de l'Orient ni de l'Occident, ça vient de l'Éternel. Il y a chaque chose à son temps, ne forcez pas. Lelo Dodo akomi mokonzi église de réveil, naboya ye? Je l'aime et je crois en lui. C'est un garçon bien, nazotia ye maboko et puis je le soutiens. So otuni nga Delès pourquoi azosoutenir ye, parce que c'est un genre de la nouvelle génération et aza na baidée ya bien. C'est un garçon humble. So nakende église na ye, akotelemisa nga, akoyamba mutu te sans kamona nga. Il me respecte. Bon, moto ya ndenge wana, nga na oboya ye ndeni? Donc baartiste ba vie pressée, batablette oliaka mpe bien te, kaka kokende kobeta libende, mwa batablette ebima yo, et puis bazokanga bafoto ya bongo mpo batinda bafille yango, basere na ngai ya poto yango, bamama na ngai ya poto, ata mito yango ekufa. Maman, j'ai beaucoup de respect. Boa basi kitoko, baparfum ya kitoko, biloko to ya kitoko. Nous vous aimons et nous vous honorons. Mibali bazali, mibali bazali. Bazotula awa, papa, mibali bazotula na Kisasa, baya mpe prière epa na nga, papa, nazwa mwasi ya bien. Nde mpe basi bayaka, tala mibali, papa, ya mbongo ya bien, ya batablette normale, oyo mpenzaki asala sport na ye mpo na koséduire te. Bazali bazotula awa. Soki na ye moto ya mune mbele natie bafoto na bango, na baotia bafoto comme ça, bino mo boponaka. Obengi nga, papa, na poni oyo, comme ça natie bino liaison. Nayebi te soki fo nasala biloko oyo koma, mpo Abraham mpe mwana abalaka na commission. Donc namoni na bémission mosusu na ye, natie bino ata 15 photo ya bapatablette, mais na bilamba boponi, papa, numéro 1, numéro 2, numéro 3. Ngai napesi communication, bobandi kotala bana, bokokufa pamba. Net chaos eza vrai, mais c'est dangereux. Mwasi ya moto, olongola ezemi, efendi akimi to aza. Yango wana mpe sikoyo polisi eyeba te, babi bazo solo baoluka ye. Namoni yango na bafaits sociaux. Bon, soki osali eloko te, bima. Kosala lokola Kalev te oyo akimi libela. Kalev akimi, yo oza Kalev te. Biso mwasi ana mwasi mabe, mpo ye aza femme mariée, mais alukaki Fendi mpo ya nini? Papa, basexy oyo, makambo ya sexy mikolo oyo, bato so amoni tolo neti yo ya boye, aokanisaki ya neti badanseuse ete na bato ebele baya kotubela epa na nga. Ntango ozomona danseuse loketo loketo, azokanisaki abongo ake koluka makango bavaya na ye, aomonaka ya mwasi normal. O wana makambo azosala, kobuka loketo wana, eza makambo ya orchestre mpo bafuta ye. Siko ake bala danseuse, croyant que akobuka ye loketo kote wana, nzoka nde danse eza normal. O me yo kuna ndenge nini makambo oyo osala kuna, salelanga yango awa. Abengani o papa, nabengani. Ah, o modele mwana nana aobina na orchestre esongolo, nga namoni ke azwi ye mpo na loketo. Siko ase retrouve na ye, loketo yango mpe ezokosalema ndenge oyo ezalaki na podium te. Sikoyo na minute wana abengani. Donc babasi ebele barêvaka moni, ah, tablette azosala émission, avali aotala bathéâtre, ale arrivé Fendi banini, tout ça, ale abandi obima na ye. Ntango azobima, perdre libala. Maintenant il a perdu la vie, si c'est vrai. Siko otiki papa bano, azopesa mbongo ndeni. Il y a trop de gigolo à Kinshasa. Bino mpe bamama na ngai oyo bobala, boza na bandako, bose respecte. Papa bana mpe anaokoka esu mosala te. Abongo sikoyo balongoli baporno na bachaîne na télévision, bakofonctionne te. Baba azofonctionne te, mema ye traitement to memela ngai na église. Balongoli banini? Papa, nalobi batia boye o nzoto nzoto, batia boye, batia, balongoli bachaîne tout, elongoli biloko wana. Sikoyo papa akose retrouve nini? Bato mpe ya oyo badocteur oyo ya bakombeba esco, badocteur oyo ya traditionnel esco. Basalaka tangawisi mwa vite. Vite fait esili, traité te. Bon, landa, soki oboyi, kende mpe akonda mpe soji. So olembi, yaka epa na nga, na obikisa mobali na yo, mpo ngai na biloko wana jete na obikisaka, natraitaka te. Guérison mpenza ya Nzambe. Azwi bacure ya 3 jours ya bamai kaka na baprière, azonga. Ozo comprendre? Mpo ngai na bapériode ya banzondo wana, bapériode ya banzondo wana, papa moko nayebi te, mokonzi moko abengi nga o passe, abengi nga passe te, abi numéro wa Nzondo TV. Nga be abi, papa, merci vraiment. Papa azalaki ya kokufa, mais atali biloko wana, biloko nini yango atali nde place na découvrir ke Landry de Funda aza kotia mwa programme moko wana. Oh, vraiment papa, félicitation vraiment, to nsima Nzondo TV. Ah, babengi au moins 10 bafélicitation, bafélicitation. Ah, na comprendre te nde nabengi na antenne nini. Oh non, mwa programme oyo ezalaki awa, toza kotia te 3 heures, ekata, bokata. Sikoyo nakata ngamu, nakata, mais sikoyo ntango ekatani ti lelo babengaka, papa boni, bien mbongo makambo na biso wana ekufa. Donc okopa sikoyo bachaîne ya bato nyonso batiki biloko wana. Bon, sikoyo faute baopiana nani? Totiki bango na maboko ya Fendi. Otiki bango na maboko ya Fendi. Sikoyo tozali, nalobi papa, mokongo ekufi. Batraditionnel bako baaventurier bango baza siko tangawisi yango ebikisa su te, botiko tosali ba ameli bakafe, ameli babiloko oyo nyonso eza sur le terrain, moyen eza te. Siko suka suka comprendre ke 6 mois, 7 mois, papa azosimba ye te, akoma oluka bafendi te. Bafendi, c'est-à-dire les garçons à tablette oyo soki asala film, alongoli chemise, baoyaka minene, akomaka bondire, tout ça. Ale bamama kao kao, mama, s'il te plaît, mobali na ofonctionne te, benganga to prier. Batika oluka bacomédien mais adultère. Kasi adultère, bajeune ebele elo bakokufa. Adultère, kozwa mwasi ya motu te. Bautiana baza ebele, bato baza ebele babala te. Kende koluka mibali kitoko lokola bino, oyebi kotia litoi te. Kende koluka mwasi na normal ya biloko mosusu esenga courage. Kende, chéri, je t'aime, miso lokola nyau, miso lokola lipapa, so nde nini. Soki aboyi, oke bafiansaka mutu na force, koforce te. Tala Fendi lelo okomi lokola nani, akomi lokola nani, Kalev. Bokokoma bakalev, bino bokokoma bakalev awa bino conseil, bokokoma bakalev moto. Mais bien sûr, bochanger papa, bovivre na mbongo normal, bovivre na comédie normal. Soki mwasi aza na poto, abala te. Namona bamisusu babalabala na bango, bala ozwa mokanda, bala ozwa biloko na yo, mais ke kokende koluka basi ya bato, non, c'est pas bon. E bino mpe bamama mpe bose respecter, s'il vous plaît, hein? Bolanda conseil ya Fali, hein? Atikali na ye na mama nani, Ketchup ana nayoki mpe afundi lisusu Makoso. Makoso mpe alobi Fali kebala, kebala mama, mama tika Makoso ya mutu, mutu ekufa. Makoso ya bajare na biso, okokoka bituma na ye te. Donc azaka monoko so babia oyele mpe poto te, avandeka kuna, tika kaka mama esili zemi. Soki eza te, eza te, eza yango mpe eloko ya grave mpe te. Soki olulaki mpe mobali na yo, ayaki mpe mobali na yo ya kala, omeki na yo, obota mpe bana, ameka mpe, contente toi de les bana mibale, c'est déjà beaucoup, déjà beaucoup. Bon, na conseil na opesa ezali na bato oyo bazolanda nga: bolandaka Fali te, oya kokufa pamba. Mais nalobi, soki olandi ye, obanda osala badépenses ndenge garçon wana ya Londres aza kosala na Kofi. Donc voilà eloko na koloba. Voilà, merci beaucoup. Tokomi ya biso na suka par rapport ya entretien na biso ya lelo. Mais avant tokabwana, nayebi te papa, sikoyo message nini okoloba mpona ndeko na biso oyo lelo aza poursuivi par la police par rapport à mambo nde totolobela ya FNI? Mais faut se présenter, oui. Mort d'homme. Mais assumer, okima ti mulani, baprescription ya liwa eza ba 30 ans, okima mboka 30 ans. Viens te justifier ke oyebi yango te, to mpe oyebi motu. Soki preuve ezali, d'accord, mais c'est bana preuve. Dire baa na bapreuve, mpo toyoki ke baconversation elakisi ke mwasi wana banda osola na Fendi. Bino makambo ya batelefone oyo boyokaka te. Bokomi ezala bapasteur, ezala bacomédien, ezala musicien chrétien, bolingi selfie na kati ekobo, bolingi baaudio. Audio, c'est une preuve, c'est une preuve, hein? Bosalaka attention na biloko wana, ouais. Atindi esiko aforce alongola zemi. Ozomona mwasi ya moto ozobengi su bebe, ah, obanga te. Famba. Papa, bato ebele, bajeune ebele baokufa na bapasteur ebele bazokufa likolo eloko wana, basi ya bato. Papa, moto amoneli mwasi ne mpasi, asali akóma ndenge ako nzinzi oyo kesera yemba nzinzi. Ole bongisa mwasi na yo, yo bongisa oyo ya yo, ozozwa mwasi ya moninga. Donc moi, je crois que c'est qui se repente, bao bazosala yango babongola mitema, bamona exemple, parce que okóma Kalev, okóma Kalev mikolo. Soki moto akimi Kalev, Fendi akomi Kalev. Akomi Kalev, kobo sikoyo kosali introuvable. Elengi ya théâtre ezali en plein air. Sikoyo obomi na théâtre, obomi na babiloko na yo, poto mpe ya mosika na awa te. So mobali ya général to ya mokonzi, ata bamoni oyo na poto, ako engage mpe bato bazwa yo. Donc moi, je vois que asilisaka yango, afaire face nango, asenga pardon, as'incliner. Soki bako condamner ye involontaire, ye moto apesi kisi te, ye moto asali te, mais peut-etre a participer, akozwa mwa punition, eh, ba circonstances attenuantes ekoki ko sauver ye. Eh, tango mosusu zemi yango mpe ye te. Bon, aya kaka saba, basala ba examen, eh, basala test ADN, basala ba biloko ebele totala. Et puis voilà quoi, au lieu okoma Kalev, zonga. Merci beaucoup. Merci beaucoup, prophète de la nation, Denis Lessi, mon papa. Tokomi na biso na suka. Et puis, mot de la fin. Et puis, quelques dédicaces. Na ba, oh, tout bazu opportunité en Hollande. Neti ba Norfelina nga, ba Alain Chandou, ba Dani Chandou na kati ya Liège, ba Shikina Popo, Mama Paradis, ba zuzi pendo opportunité en Hollande. Na ndima ngo te. Oh, kombo wana na ndimi yango te. Chandou. Eh, Shamba. To na ndimi te eza Shamba ou Samba. Melina eh, oyo asala ba lait de beauté na oyo elongola ba taches na Europe Paris. Merci pona soutien na yo pona eh, mission na nga chaque fois na oleka parmi ba sponsors ya sika bakoti toza na Melina. Eh, nayebi te si c'est Shwambo TV ako rappeler nga soki kombo elobami bien asala ba lait de beauté pona ba taches ya mukie boye et puis na Europe et puis na Paris donc Nzambe apambola ye esika azali et ayeba ke ekoyokana ekoyokana aza sponsor papier pe ebebi deuxième culte na nalongoli ba kombo ebele sur mombale matable avec Djonga de lisusu Nzambe apambola ye meilleur restaurant Mbuta Lombi pe na restaurant Chateau Rouge napesi ye pe mbote Efrata Mode Lokombo Eh, omoni te Efrata? Efrata ye wana. Eh, atui Nzemene, mama mobali ya mama Alice. Eh, Dieu Zola, meilleur transfert, meilleure agence. Oyo amemela biso biloko ofele. Anna Iniongo pe, Yamba Flori. Eh, Jojo Isaïe, tobengi apôtre Bolavi, Maître Chabert, Justin Panzu, Gauthier Mascotte. Napamboli ye, Winnie Baruti, mwana mama Claude na mwana Mama Claude et puis mama Gertrude toza na Tete Ndayi l'homme fort atika atiki nga na maboko ya nani oyo Abe Dasur. Abe Dasur akomo pende ba mayi kuna na Kingasani na suka ah zonga papa zonga ay papa Ngasani abosani biso zonga papa Tendayi. Prophète Dominique Konde Nzambe apambola yo. Nadine Ekila, Fondation Ekila, Nzambe apambola yo. Prophète Israël Konde, Nzambe apambolo. Carine Badjoko Mbingazo, napamboli yo. Vincent et maman Mega, Magdala Meva Vision, kuna pona ba manifestation, ba fete na Bruxelles. Jancy Mayasi, Force Italia, napesi ye mbote. Washington, grand pays na Munich. Maître Kate Lualua, mère na nga, lipamboli eza likolo na yo. Olivier Belezi, l'homme fort. Et puis Theophile Mulumba Yemoa, napesi ye mpe mbote. Honorable Nelly Bolenge na Passy Moloko, napesi bango mbote. Dorine Mavinga, staff na ngai, Pasteur Papy Djudju, Ciceron Diakani, Gaga Juvencible, Adi Alende, napesi mpe mbote na Robert Bikakala, Dame de France, naoyoka lisolo te hein, naoyoka lisolo te. Et puis napesi mbote na Laura Kapangala. Et puis fondation Colette Nzinga Nzambe apambola bino. Donc oyoki kombo te revoir bureau. Oyoki kombo te revoir bureau. Merci beaucoup d'être passé prophète Denis Lessie de la nation. Mercredi vendredi Mboloko 87A botinda ba ndeko na bino bino bato wana poto na matete tapi na se mobali a fonctionnaka te boza na ba problème nde toyoki toyoka awa au lieu ya kosala ba tablette boya po bazwa miracle dimanche toza en direct ya en direct ya page Facebook na nga Denis Lessie officiel et puis na YouTube na nga bozala wana ebele merci ndenge bo s'abonner pe na YouTube na nga bozala wana nazo bondela pona batu nionso bolanda nga. Oza maladi oza na problème songolo oza na conseil ya kosenga nga osengi ye numero na nga akopesa yo mais oza maladi oza na blocage oza na problème songolo nalobi kaka liloba moko reçois le miracle au nom de Jesus oza maladi esika yo ozali reçois le miracle au nom de Jesus oza na difficulte moto okoka ko s'en sortir na yango te reçois le miracle au nom de Jesus Nzambe na nga azala Nzambe na bino na console bino na bino nionso oyo boza na kati ya ba difficulte Il ya ka une seule solution c'est Jesus. Ba musiciens na sakoli bino bomoni meme mwana muke akomi oloba na moni ba prophetesse na monde ba bandi koloba donc bo negliger te soso alobaka pe. Soki ba prophètes bazoloba boyoka te, meme soso ekoloba. C'est-à-dire il y a un danger de l'autre côté. Na mboka na resume molili ekoti. Quand molili ekoti c'est-à-dire mabe engeya. Tobondela po eloko wana esalema te na mboka na biso. Tango ekokoma bobanda koyebisa yango Denis Lessi, Denis Lessi alobaka, Denis Lessi alobaka. Molili makasi. Bakonzi pardon botika molili. Et puis ba pasteurs botika molili. Et puis mboka evivaka na molili te. Mboka eza ya Nkolo. Mboka eza ya Nkolo. Lipamboli ezala likolo na bino na kombo na Yesu Kristo. Amen. Merci beaucoup. Moi aussi, j'ai bénéficié de la prière pour cet instant. Merci beaucoup, prophète de la nation, Denis Lessi. Un grand merci à toutes ces personnes qui nous ont suivis du début à la fin. Merci à Richard Ntessa derrière la caméra pour la bilili, pour la qualité fidèle. Ouais, vraiment, merci beaucoup à Pasteur Papi pour l'assistance. Merci et vraiment à toutes ces personnes qui nous ont suivis. Daniel Chondo, le Chinois congolais. Norfeli Nanga NN World Style na Katia Chine. Merci pour Nabakoli. Déjà ce soir, nous sommes en position nango et Chiki na Pop Maman Paradis na Kati ya Belgique. Merci beaucoup pour na Marcelo Otto cela qui est bien net fonctionner nango. La Rose Verte depuis les États-Unis. Julien Gouti Arabe Noir na Kati ya Abidjan na pesi mbote belé. Docteur Fafan Koko depuis les Australies, na Kati ya Melbourne. Merci beaucoup na Mamuno Soko Sala, un grand merci à toutes ces personnes au bazaki opportunité Rolanda biso du début à la fin. Merci na bino bo continuer toujours ko s'abonner na Afrique Elengi Télévision, vous ne serez surtout pas déçus. Je vous donne rendez-vous très prochainement et ainsi nous rabaissons le rideau. Je vous dis bonne soirée ou bonne journée, ça dépend de l'heure à laquelle vous allez nous capter. Bye bye. Archevêque, aleka moto nyonso. Archevêque, aleka moto nyonso. Archevêque, Yo bolingo ya motema bebe, yo motema ya mabanza na ngai, Michael Lokamba ye, Lokamba ye, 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 Michael Lokamba. Omoni sikoyo, l'artiste c'est l'improvisation. Na honoré yo na émission na yo. Africa Elengi TV, votre chaîne, l'incontournable, la star des chaînes. Africa Elengi TV, la magie de l'info.